Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Lève-toi, toi qui dorais, la malédiction te surprendra. Tu diras, le Seigneur n'agit pas. Lève-toi, commence à prier. Commence à prier. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Change ta position et le Seigneur changera ta situation. Bien-aimé, aux yeux de la Bible, na biso na livre ya Actes chapitre 13. Actes chapitre 13, versets 6 à 8. Actes chapitre 13, versets 6 à 8, la Bible déclare « Et a ensuite traversé toute l'île jusqu'à Paphos. Ils trouvèrent un certain magicien, faux prophète, juif, nommé Bar-Jésus, qui était avec les nommés, pardon, qui était avec les proconsuls, Sergios Paulus, homme intelligent. Ce dernier fit appeler Barnabas et Saul et manifesta le désir d'entendre la parole de Dieu. Mais Elimas, le magicien, car c'est ce que signifie son nom, leur faisait opposition, chercha à dérouter de la foi les proconsuls. Parole de l'Éternel. Bien-aimés, Nzambe a pambola yo bisika nyonso tozwami na kombo na Yesu totangi na livre ya Actes chapitre 13 na verset 6 jusqu'à 8. Bien-aimés, Bible ezotalisa biso ndenge nini bayekoli basali ya Nzambe babanda kotambola na bamboka nyonso pona koprêcher la bonne nouvelle de Jésus. Babanda kokende bisika nyonso awa batangeli biso ete Paul bakenda ki ko prêcher na ville oyo. Tango ba komi na ville oyo babandi kote ya sango malamu, batu ba sepela ki batu babandi ko yoka message ya Seigneur Jésus, babandi ko landa yango. Me na kati ya ville wana ezalaki na mutu moko oyo azalaki faux prophète, azalaki magicien. Bible bengye na kombo ya Elimas. Bible lobi ete mutu oyo azalaki ko renye na esika wana. Avant basali ya Nzambe bakoma na mabele wana, bakoma na ville wana. Faux prophète oyo nde azalaki ko renye. Yende abandai ko teya selon ye. Yende abandai ko influencer batu na makambo ya ndenge na ndenge. Mais tango ba vrai serviteur de Dieu ba yeko koma na territoire. Tango ba yeko koma na esika wana. Babani ko prêche la bonne nouvelle de Jésus. Batu ba yoki message na bango. Babani ko landa. Maintenant mutu oyo le magicien. Motema na ye ezalaki na kimiate. Motema na ye ezalaki na esengote. Parce que parmi batu oyo nyonso babandai koyoka sango malamu, ezalaki na mutu moko, azalaki mutu munene. Oba tangi na kombo ya Sergio Paulus. Mutu oyo azalaki interese alanda message nini oyo ba Paul baza koteya. Amona ki ete message oyo ezali ya vre. Abandi ko kwar nango, abandi ko simi pesa, abandi ko manifeste desir ya foi, ya ko landa maloba ya solo oyo ya Nzambe. Tangu Elimas oyo amoni atali ete alobi ete oyo aza lokola gros poisson, oyo aza lokola mutu munene oyo nga deja nasina zwa na kana ngai. Maintenant bazoteya ye sango malamu, akoya ko se detourner, akondimela batu oyo akoboya nga. Bible elobi ete ndeko oyo le magicien abandi kosala basali ya Nzambe opposition, abandi kotelemela bango, abandi koluka ndenge nini adi
détourner foi ya bato abani ko mema confusion abani ko sala makambu oye sala ete bandi mela basali ya nzambe te me balanda ye na tango ya bane ko sala makambu oye bible tali sibiso na 7 suki na 8 me na 9 soki otangi kino na 7 okomona ete Paul a remarqué ki makambu oye bane ko sala asepela ki na yango te atelemela ki ye bien aimé lelo nzambe aza ko talisa yo yo na ngai o tozali bana nzambe lokola ba Paul oyo nzambe apesi mission ya kote ya sango malamu ya kokende bisika nyonso kotatola la bonne nouvelle de Jésus na kati ya famille na yo na quartier na entourage bisika nyonso ote ya sango malamu bato babongola mitema bandima Jésus batika masumu bien aimé nzambe aza ko talisa yo ete ezali pe na ba opposition satanique ezali pe na ba méchant ba esprit impur ezana ba ba Jean ya diable ba envoyé ya diable o monguna akosoulevé po ete asala biso opposition maloba na nzambe ekomate ba oyo bazalaki bana ya nzambe bakangamaki na contrôle na ba pensée impur bayebaki te tango yo kotelema obani koproclamer parole ya nzambe obani kodeklare maloba malamu ya nzambe bakotelemela yo bakosala yo opposition ekoki kozala pe na nzela te me kati na famille na yo yo oyo ndimeli Seigneur Jésus obani kotsambela obani koboya o nyonso ya mabe tango yo oza kosala ya malamu yeba ete opposition ekose souleve satan akosouleve bajan na ye satan akotelemisa puissance na ye awa babengi bango ba faux prophète ba magicien bakoseleve mpona kokombatre yo mpona koluka ya kodetourne peut-être oza koteya baninga ozoyebisa bango ete makambo oyo tosalaka eza malamu te me omoni kaka na groupe wana mosusu aseleve abani kokreye ba probleme mpo adetourne bato na nzela ya malamu me bible etalisi biso soki totali na se ete Paul akangaki monoko te Paul atikaki te atelemelaki oyo nyonso abandaki kosopoze mpo ete sango malamu ya yesu ekontinue bato babongola mitema yo na ngai lelo toza kobondela tozobondela kaka mpo na bamagicien te me tozobondela ete nzambe na lola maloba na ye ekoma bisika nyonso tozobondela ete nzambe na lola akende kotushe aya batangi ba paulos oyo bazalaki ba homme fort bazalaki bato ya mbongo me kati na bango bazalaki na posa ya maloba na nzambe me bazalaki entouré na ba faux prophète bazalaki entouré na ba magicien na kati na batu eza na désir batu baza koluka le véritable Dieu mais bazali contrôlé par les méchants par les esprits impurs par les faux prophètes par les magiciens oza kobonde la lelo esika nyonso oyo bana na nzambe bazali baza na désir baza na posa ya koyeba le véritable Dieu ya kobonde la le nzambe na bomoi ya kopesa ba fi na bango epa na nzambe me baza manipule baza kontrole baza bloke baza aveugle bazali nayebi te ndenge nini nakoki koloba donc entouré babloke bango mwaye bamona éclairage eza te mwaye bandima vérité eza te parce que bameshant nde bantouré bango biso tokobondela ete nzambe mokeli ya likolo mpe na se akende kotouche mitema wana maloba na nzambe ya solo ekende kokota jusqu'aux extrémités de la terre lelo yo na ngai peut-être tokoki kotambola bamboka nyonso te mais na prière na yo eza na puissance na pouvoir ya koatteindre jusqu'aux extrémités de la terre afin que ba oyo matoi ekangamaki ba bouchon elongwa bayoka maloba na nzambe ba oyo bakomaki baveugle aveuglement ekweya miso na bango efongwama ba oyo bakangamaki basinga wana elongwa babima na contrôle ya diable bayamba Seigneur Jésus comme Seigneur et Sauveur ekoki kozala ndeko na yo bana na yo moninga na yo nde motu moko peut-être yo oyebi te mais bondela lelo ete nzambe na lola asauve ame moko quelque part oyo eza kodesire véritable parole ya nzambe oyo ezoluka yesu na ndenge ya solo mais ezali contrôlé manipulé par les faux prophètes par les magiciens par les agents du diable okobondela Seigneur Jésus akende kolibere ba ame wana baluka bamona nzela ye moko aorienté bango vers la bonne direction banda kokumisa nzambe na bomoi pambola ekumisa ye oyo aponi yo na ngai na mokolo ya lelo.
si kanga na sukaka yondo zwa karele veyo ku mama molongoli na soni molongoli na mawa yo ku mama na kote mwanye o sali nzambe yo ku mama oza okozala na bomoi na ngai yesu nga na kote mwanye yo yaya yesu oyo kanga mama lelele Fande kala Nzoka oye bakinga I utoli Bumuya mama yoku mama Na kote mwanye Oza linzambe yoku mama Oza oko zala na bumo Inanga yesu nga na kote mwanye Yo Kaya yesu oyo kanda Mama lelele Mama, lelele.